La chaîne du moment. Moulaka TV. Leke tu leke leke. Bouazi. Biki. Attends. Moto oyo azwa ki chance. Ya kozwa diplôme te na bolenge na ye. Ako ki na epe. Ko se rattrapé na ki mokolo na ye. Soki alobi asala autodidacte. Neti yundu zaboui. Ozo ki chance. Ya kokula te. Ya kozwa pe batem te. Kasi volonté na yo. Oyo ye pa ya mo bikisi. Nde bikisi yo. Na yango. Bouazi. Mo biki. Ndi melangai. Na kobati sa yo. Ata okomi mokolo. Nde kobati sa mutaka wa ndi sa kanga ndi so nyame sa bato. Sina koli bubak sa nga mbati. Te. Ya yo ekoza la bongo te. Pe kombo na ye kokoma yowani. Oh, ya solo. Ulobi yango. Na lida komba yowani alo kwa nadae. Moto menga moko moko ndi mpia ka fo ndenge basi ya komero komero komoko evimba me kutinga pinda. Komi tungi sa mate pona ngai. Bilei. Ezali yanga na tata. Pe. Mokolo yo kokula. Batisi mona yo. Bakola kisango na internet. Karine mokondi ndi akolobela yango. Puyende. Amesana na makambu wana. YouTube ya Kongo. Ezali na maboko na ye. Pe bato nyonso bakotala mokolo wana. Kasi, na yango na lobi na oboye. Yambo, na kulisa yo, tuna batisa yo. Kanga, na molimo na yo makambo nazali koloba na yo. Oye yo ki matoyi na yo, esimba molimo na yo. Kobuka kalo kutate. Na kosakate. Koko sakate. Pe yo loba kaka kabosolo. Nganzamba kokosa yowani yokangai ozali deja moto ya kokola soki obakisi lokuta bakokunda umbangu mbangu pe yo okokendeli felo mate moto ya kosi mingi liwe ekomaka moninga na ye ya ntango nyonso waneza ya soro penja wana lobi ya soro mobikisi bolo baka bosolo ya soro me mote mobikisi kambo moko sa kangai pasi na mitungisaka butulo kola moyi. Ningi bora bakai kuna namboka tata nayo kulia za kati na bulingo za kati siko tukufa ningi. Ti kulia iko kikozanga kasi bulingo ti. Siko tata na moja nanga sunda kuna na beta yeka kakaranya ningi wana. Uku yamba ye. Wewe choko na yambi basa nte koko tanga ite siko na kimi na zamba lula wana boko beta nga ite mbiki sinanga. Yambo. Uko makuna na zamba ya lula. Esengeli na yu. Olo babo solo awa na seya mokili. Soki obuki lo kuta na seya mokili. Lola wano zo beta loko la masapo. Okumona kaya ngwatati. Nako buka lo kutate po kaya na seya. Lobaka verite. Dango nyonso pe bisika iso. Lobaka verite. Dango nyonso pe bisika biso. Lobaka verite. Dango nyonso pe bisika biso. Merci Moté. Ah, na sa pimpia ka wa. Tambola kana yango, lobaka kakabongo. Na lobaka vérité. Tango nyoso pebi sikabiso. O na na za kana libala ya bokunji mpela. Oyo lobaka kuna sikisa kangai makasi. Batengai pena makamba ko lobaka makamba libala bo ina mitu msa makana na iba kapena ngote. Eh. Po ya ngote na yanga ki yo bo wazi muninga na ngai ko mwana na ngai o kale na ko bala bibiti. Na yi saki ngai. Mo kwa sebe ndo bisa ka. Eh. Soki ko ya ko bala ni na ndimaki te yo ya. Pamba te yo nkolo baka mara mundolo ba. Pamba te ba ndeko na ngai ba lobi pa te luka moninga na yo wana ba Serge kusa kusa ba lobi ba rite bosse ba lobi ba obede be mani ba lobi te benga ngai. Ndi ya wana benga kio. Oya pamba te po nani mwana ya ngai na ni Karine Mukunzi.
Karine Mokonzi, Il faut bisoper ba botte toni ni maté bisoto ni miboué pa na biso zomona bambaté bato bakoya bakoya na bango mais o babé na honi njonjit eh famille na famille ba ko sola so ki moi moké pesa ndeto to bengisika bato ba kote ba le ba mérite papa ngai komo na ngai lianda biso poté bo sonja bolingo la misamba misamba pa na rende nyama zamba sida ka so moté tata mwana wanyo so komo na yo ambe ngai ya maduli sakanya musonji eh sakanya musonji Maman, Papa Limbisa, Au commun à Sikawa, la famille Fentik américain, Bazali.
bakoya na fête yobi bato nyonso ba papi ba Serge kusa kusa ba mayo ba de obe de Bemali bakoza ba papi pouzi papa français bakoza la banani de Dino de États-Unis de King akoza la ba Gigo Kaila ba moninga ya lumière gabana de Dibe bakoza la okomona ibalo soki makamo nyonso esili to kopesa ngo mutu ya bezi karine mokonja kotia ngo na bezi na ekuna karine kopanza yango mozoso ngo na te karine mokonja lo beli libala ya mado karine mokonja lo beli libala ya mado lekoza bisika nyonso leki La Bible dit la patience est la clé de réussite de toutes choses. La patience est la longueur du temps. La longueur du temps, quand il y a un mot, on ne peut pas patienter. Papa. Boaz Rubana no te bangona ina bina bolo bana me pese bene bina pese bene hi papa on ba mboka e kisi pa merci to ki ta attention to za deja fami ngai na nazali noko ya Rolls mkolo mwasi Mokolo mwasi na bi papa to pese bino maloba te bolo ba biso to tika bi bo tika biso pe to zwa tana biso ya bolo donc ye ya fifi Azali ndeko ya mbobali bango yibale ya faida ya nale ki bango bali na bi papa ba pesio malobati ata motuna ato ngoko musala ko sala ya ngoti to pesio malobati to faida leki na ye mutara ye mutara malobi papa ba pesio malobati tika bizo malobi ko lo kate malobi ute pa no ezalo kwa mutabo to li okupu yo tika libongo tika bizo to lobati na suka ata malamu pe ko lobati sa kali Ça, attends, on peut combiner des sacs à gestes dans mon tout. Oh, faïda. Bon. Tout la dikulu tala c'est-à-dire avant au côté sika faut sanini ko tala ndé biso pe totali fami na mabé na malamu to moni tondimi fami mais na biso ba kongo ba sala o eza kazia liboso ya mibale ya misatu eza penza na masanga o eza ya kokota poto sola onde to vandisi bo kilo o epuna ko bimela na biso na yango to lobi boy ba somba ka mwasi na saki te Moi si na biso atelema baleki ya mobali noko ya mobali na bande ko nyoso ya mobali basa nini ba monaye a ko biso mete to kuti to na tumona ba mwasi yo ba ko misaki kaka basi na monaye okay Papa, tu peux sur ma loupe. Tu saignes les moisses. Je me dérose. Je te mets dans ma piscine. Je te mets dans ma piscine. Moi, si tu es le matou, mon père, yo, tu me dis ça. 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 Noko, nambi ezalaka lokwa yo singi mwasa teme. Mutazal kwa titere ya mwana, eza papa. Papa, mta ope sotorizasyon.
Ok, la personne va pas boire, Ok, merci pour la parole. Tout ça, libre. Merci pour la parole. Namboka nabiso balobaka njoboka basuni mimpa mawe. Merci pour la parole. Je crois que. Au salon Dieu, vous savez nos sentiments. Merci, mon baté. Ils ont un sens. Oui, sens. Yamado, ma pêche, mon baté, Vanakim. Il est vraiment. Ok, Elvis, Vanakim. On est allé à mon peuple, mon gars, c'est un gars qui m'a tout bêté en gros, de tête et de calimbiso. Tout ça, il ne pas nous sanguiner sa morale. Merci beaucoup. Nazi parole. Nazo tanga makambo nazwa kitapo na kukuma puisque biso to yebi bakulu to yebi mwana ko botama na ye kosakana na kareto na miyo nazo kosakana na mbula kinolo la komi moto mena kutimea na biso soko motazima bapo eza kinjonzi bako ko telimi moto ko kata ngaite moto ko kolobate solo nazo baka ka verite puisque je dirais c'est que la verite amen bak namba na papi bakomela kingai to monya bakomi mwana za na 30 ans mais c'est faux. Dengazawa zone navigué na 50 ou 51 Dengazawa. Papa. On est déjà vérité na zone papa na biso to ko na mwana kati. Ba mwana sala stétiquité. Mwana la koli na bitambola tamba na barabara na na bungi. Choke za na mwasi ro kati bo baba yebi ye basaka na ye za mado. Na na kobweli kama nenge wana. Na ko za etoné bakiti simbura. Mados même ngai sur la ida ta mabe menalia yi. Mais choko pe na reko ko eba wapi? Parce que identité na ye moto nyo so ye biango. Combien de zi mi mano ya bwaki na mai na biswa? Bozo bona kala kala ka sta libanda na kacha moto bo ibite. Azaka na mama na lipatao. Hawa. Ta so yo ngai na yi. Nazo ba vérité na bi na pesi moto barbati na ko baka ka vérité. Papa. Papa. Oh, le babou, babou, qui l'on a mat. Bonne, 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 bonne,
La chaîne du moment. Moulinette TV. Leke chuleke leke.